Bonjour à tous et à toutes les abonnés de Tindika Tindika Balobi, Touro Katia Voka, Nakata Tindika Tindika, Boya et Belebo s'abonner avec Katia Voka, Babi, votre humble servante, Amarou dans la bino, Olingaka musique, Olingaka politique, Olingaka foot, Olingaka social, socio-culturel, Boya et Belé, Nakata Tindika Tindika, Yassika, Yango Makambu Yabia, Babi, Tindika Ndiaboso, et là, on est dans la musique, Teka rouge, on a mon abakoma, s'abonner, s'abonner, mensuellement. Pobozwa Katia Voka Amarula no politique na obeta c'était la politique boya ebele yasika tout le monde ni ciao. Bonjour à tous et à toutes. Ça dépend de la zone d'adoption en direct qui a Tindika télévision. Les abonnés wabino Katia Voka. Muta message comme même nos nouvelles ou un message comme même nos informations. Vous a toujours branché et puis connecté bo l'adoption na Tindika bozwa image ya bino moko cordon Gilles autotobenga ya UDPS président Gilles tozaki wana na siège ya bandal bo kanenga lobi ndenga se déchaîner ndenga se pelte même rencontre o ya président Eli na bisona président sortant Joseph Kabila ba sepeli nango te bozwa na bilili bino moko boko mona ndenga zoloba to mona chaîne oyo elandaka biso monde mobimba oyo esala biso lelo tozali awa mpona koféliciter Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko Ntombolo le grand prêtre oyo asalaka na ngonga alongolaka biso soni papa Félix tolobi boye lelo tolali te butu mobimba peuple congolais atungisi biso mingi balobi mulobeli ya Faci lisu likolo lisu ya Faci lito ya Faci président Gilles poto mobimba monde mobimba babengi président Gilles pona nini Félix Antoine Tshisekedi akutani na Joseph Kabila Kanambe Hippolyte mwana Marceline na tonton Mutwali Marceline toyebi yete tonton Mutwali toyebi yete zoka za Rwandais lelo yo ozosala ba rencontre de rencontre en rencontre bato baza contente bato basiliki peuple congolais tomboki lisusu lobi okutani na ye bokotani bozosolola nini auti koboma papa Gérard Mulumba abomi papa le bâtonnier Mukendi abomi nani le conseiller Jacques Ilunga mais bato bele bazokende sikoyo bino bozosolola nini yango moni poto Afrique Belgique France Caroline du Nord bazo benga ngai voir même Mutombo Dikembe a bengi nga na butu pourquoi to sepel na biloko wana to sepel na ngote merci beaucoup bande ko na ngai Ruberwa en résidence surveillée bakanga ye bazongi sepa na bango to boy makambo ba Ruberwa re bakende bisika bikauka awate na Rwanda. Félicitations na Gilbert Kankonde oya zalaki na Kolwezi Lubumbashi Kakanda Kambov atie ordre ayaki kopesa rapport epa ya mokonzi ya mboka VPM bravo na yo tomoni deux caligo ya ba militaire policier baye Kinshasa bazo sepela toke Kinshasa awa siko ordre e kota lisu likolo lisu tolobi boye félicitations na vice-ministre de l'intérieur Innocent Bokele vice-ministre azosala musala kitoko azalaki descente na Kwango na Kwilu kangi ba policier nyonso bazalaki na nzela bafungoli ba barrière yango lisu likolo lisu état de droit et bandit. Monsieur Jacques Njoli, tu es qui toi Jacques Njoli, député à Mayouya? Faut pas jouer avec le feu, tu vas le sentir. Tu es en train de jouer avec le feu. Jacques Njoli, au Salanine, au Iba Mbongo à Seni, au Salanine, Lelo, au Zoloba, n'importe quoi. Toujours mettre en garde Jacques Njoli. Attention, le DG à Ogefrem, Bayebi Sibiso DG à Ogefrem aurait été arrêté ce lundi 20 avril à Bandalungwa. Il était à la gâchette sur échappé à la justice. À cause échapper à la justice, c'est Ogefrem Bayebi Mingi. Awa mutu nyonso oya yibi, il faut subir peine na ye. Soki oloni nguba oko récolter nguba. Soki oloni masango oko récolter masango. Mais si tu as semé le vent, tu vas récolter la tempête. Yango tozoloba, lisu likolo lisu. Association ya changement en marche accuse Alexis Tambo Mwamba. Oui, faut accuser pour nini? À cause de ses propos malveillants contre le chef de l'État, Antoine
Félix Tshilombo Tshisekedi Mukwantombolo. Ok, mes chers amis, Alexis, tous mettre en garde. Yeba, au sala crime contre l'humanité, il y a avion. Awa ba utu ko beta lisusu avion ya mkonza mboka. Tuzana matanga chauffeur to mona été. Chauffeur na biso akufa ti lelo. Peuple congolais azana kanda Alexis Tambouamba tous mettre en garde. Keba. Oui, merci beaucoup Toyoki, monsieur Jamal Sami. Jamal Sami, il a remis 37 millions. Alors tobeta maboko makasi parce que état de droit je sala musala. Ba azongi simbongo 37 millions. Na époque nini muze azalaki awa bato bayibi alobi la guerre c'est la longue et populaire mais guerre ekomaki individuel na kati ya ndako na ye tolamuki na ye mutu munene elali na mesa banawa muze ya biso nini bato bazoyiba baminere ye moko akomiki grand diamantifere na kati ya lupango na ye azomela verre azomela whisky na kati ya 4 verres vers à Tchampa, vers à Gen, vers à Lotoko, à votre soif. Tala ba président Oyo biso tozo soutenir. Président Mususu aye awa Oya Machombe. Oba bengi Joseph Kanambe, Hippolyte Mona Marcelina, tamana nanga ko le français Oyo garçon na zolo baté. Je suis venu pour chuter une relation bilatérale. La relation bilatérale doit être chutée. Ah! Atabana école maternelle, bakolo ba français ndengwana. Tala ba président o bino bozo soutenir. Batounie, le président de la République Joseph Kabila Kabangi, tu es de quelle confection? Albi, tantôt Chimbangwish, tantôt protestant, tantôt Melimelo. Est-ce que président Kolo Babilo Kwandengwana? Hein, mes chers amis? Président Kolo Babilo Kwandengwana. Président de la République, Ozana. Dans quelle confection? Je suis tantôt catholique, tantôt je suis protestant, tantôt Kimbangwe, tantôt Melo. Ah! Déco. Botala ba président, oyo bino bozo soutenir. Yango tolobi boye. Touti Kolanda. Bena Luamba. Bena Luamba, cour constitutionnel, a lobby 18 ans. Yo Tambo Mwamba, otikali, jamais ko reprocher Joseph Kabila. Na ba violation en violation de la constitution. Mais les lots, ils ont parvenu que Félix a violé. Ils ont mettre en garde Tambo Mwamba. Peuple congolais ne veut pas. Il y a rencontre wana il y a ba diaspora nyons balobi rencontre wana ba sepeli nangote. Réunion stratégique. Ba utu ko yebisa biso réunion stratégique moko salami lobby entre Nemi Moulania, Caleb Mutombo, Boshap, Obe Minaku. Ba criminel au sommet de l'État. Topesi bango pema. Na une année oyi. Bato il fallait balobela na mai. Balobela na bakende konaje. Mais bazana hôtel du fleuve. Bozo sala kabal. Contre Mukonzi Mboka. Toujours mettre bino en garde. Attention. Merci beaucoup na pasteur Mukuna. Pasteur Mukuna. Peuple congolais. Tozana Simanayo. Tous les gardiens du temple. Tozana Simanayo. Président Neville. Président Jacob. Président J.C. Mwamba. Président Jules. Président Yokasson. Président Nyonso Chole. Tous les présidents bazana Simanayo Mukuna. Parce que vous avez pasteur ya solo. Un voyant combattant, pasteur. Merci beaucoup. Na Kabunju Alessa, Otomoni, Azobaluka na mabele. Azobaluka na mabele. Akimisi coronavirus musika. Merci beaucoup. Na ba bande kona biso ba musulman. Otomoni ba biso beta mituna se. Alors voilà. Ba kimisi corona. Merci beaucoup. Na bande kona biso nyonso Kimbangwisto. Ba grand révolutionnaire. Oyo tolobi Kimbangu Kyangani. Oyo atambola makolongulu. Oyo asala na PNZ. Kimbangu oyo asala premier miracle. 50 Belges, 25 koto, 25 koto. Bazo benda liputa. Bafongola, bazo benda liputa. Bafongola, ba mona soka za mwasi obe mobali. Miracle liboso liputa longwati. Est-ce que toko betre Kimbangu te maboko? Merci beaucoup. Nous allons continuer. Nous avons des descendants. Nous avons des descendants. Il y a Kipanvita.
toza badescendant ya Norite Clémentine Gapeta oyo babelge babenda makolo bafongola batala soki batala virginité mais Norite aboya babenda alobi je préfère de mourir que vivre à genoux tolanda exemple Norite mais soki ezalaki bachéri oyo ya Kinshasa bapesi $10 tianga moko UDPS viva na yango tolobi boye mes chers amis tozo continuer lisu likolo ya lisu to soutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukontombolo to soutenir c'est notre makila c'est notre sang c'est notre frère toyebi papa na ye toyebi maman na ye papa na ye grand révolutionnaire Etienne Tshisekedi wa Mulumba que son âme repose en paix maman na ye maman Marthe Kasalou place azali bambote ya trop grand frère na ye le vieux Roger bandeko na ye bavandaka na nzombo bakoko na ye na ngiringiri siko biso to soutenir ba Rwandais maman Marceline toyebi ye tonton Mutwale toyebi ye. Mes chers amis, soyons derrière Fati, c'est notre frère, le seul président qui nous mérite. Tala lelo akeko pesa biloko ba provision ya ebele na kati ya prison pour kamere alia muto ayibi mbongo ozokende kotikela le ba provision. Mais eza ya yete meilleur ba pesi na banani sipo balia si tomoni congélateur ekoti nature ya kamere tomoni congélateur ekoti congélateur ekoti ezana ba whisky na kati mais ayeba ke soki ameleta cette bouteille ya whisky era kolamuka azana prison azaka kuna. Ok mes chers amis, l'heure de réveil de conscience tozolo bana directeur de cabinet monsieur Giscard Kusema azaya communication tozo mettre en garde, il doit quitter la présence. Il a créé un réseau avec les journalistes, a créé un réseau. Il est en train de voiler tous les secrets du chef de l'État. Yango Tolobi, Giscard Lusema, tu dois quitter la présence. Pourquoi? Le titre est toujours INC. Batouana toujours INC. Mais INC wana miibi. INC wana bazo salama B. Mais coalition yabiso INC na UDPS et coucou foté tout ça na kati ya coalition ba individu nde ba kende prison mais INC tala ba maman Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutani na ba maman INC ba maman balobi papa coalition ekofi nani ayebisi bino ke coalition ekofi coalition eza kaka mais tozo longola bato ba boy vision chef de l'État kamere yango to annoncer place nyonso bokomona garçon bazo benga garçon qui neveu ya Kabila ya nani Mazaro. D'ailleurs on vient de m'informer on a arrêté Mazaro na Brazzaville. Merci kasi bobo maete Mazaro bobo maete boya na ye vivant boya na ye liboso mokonzi akokende prison na kamwana na ye kamwana oyo ka bébé okazosaka na mbongo biso ba peuple congolais tozozanga mbongo na poche ba 3000 mais okomona ka bébé moko na se kazosaka na ba dollars ka bébé wana kakota prison parce que balobi bien le contrefacteur est puni de servitude pénale. Le contrefacteur est puni de servitude pénale. Yango tozosenga ka bébé wana bakanga kango na prison kasakani na mbongo na se ba dollars biso tozozanga ta 3000 francs congolais. Ok, mes chers amis, Tolobi Boye. Pourquoi des morts toujours en l'UDPS? Toujours se poser des questions. Pourquoi Batozo Koufakaka Nakata UDPS? Non, pas jusque-là. Tout ça, 37 ans lutte, Kolongwa limité, Kokoma Palais de la Nation, 37 ans. Oyo Batu, Koufi Belé, Oyo Batumbi Batu, Oyo Bakabila, Kanambe, Politement na Masali, Atumbi Batu. Nakata tempelo. Bakangi, bakadena minene, c'est plus que les lions. Lion comme on a nakata zamba mais ça liaki mutatondi atikiyo akei na ye. Mais baoyo bazozo kadena, bakangi, bazo essence babwaki. Batu bakufeli lito ya kosana te maman. Lito yo to vandeli boye. Ti lelo depuis 6 heures. Ti lelo 15 heures to zoloba. To meleta maite.
siko tobanda komona bozokutana biso eza esengo tolamuka boye na tongo bato na poto babandi kolela mpona nini pati azokutana eza esengo te biso mpe tozosepela nango te toloba te yango tolobi boye notre président est pur président na biso aza pur aza saint tala azwaki mbongo na ye apesi na barabin jim mpona Congo ezala bien adedie mboka na Congo eza esengo te yango moni tozobenga Orive nga nabengaka ye Orive po mobali na ye moko nde moto abebisa ye kombo na ye Olive mobali ayebi ti lelo ayebi kobenga te koprononce te Orive lelo tozobenga ye Corbière mpona nini asala alamba ngando ya munene atie mwamba apesi na bacomédien balie bameli na sufu siko bango wana bakokomi kokufa po ye azwaka siko Corbière akende kokunda bango epuis azoyoka ta soni te azorépondre ngai na télévision tobomana te bobandi kobomana biso toza na amour du prochain amour wana s'il fallait atangisa yango Kabila Kanambe abomaki Shebeya atangisaki amour te abomi Arma Tungulu na Makofi atangisi amour te abomi Rosi Mukendi atangisi amour te abomi Katumbe Mwake nazoka mwa bakata katanga baboma Katumbe Mwake bakata ye mutu melelo kata katanga bozoka mawate baboma combien na Lubumbashi merci beaucoup na mutoto akatanga Kyungu wa kumwanza oyo azo comprendre ba originaire akatanga c'est baba Kyungu azo comprendre Moïse Katumbi Chapwe akokangama ye wana azotala prison na musika okokangama si oyibaki minere oyibaki oza commissionnaire ya uranium tokomelisa biberon te okokangama oyo eza liswa mokonzi litoya mokonzi azoloba okokangama. Mes chers amis, nous avons na pandémie oyo to constate makambo ebele to constate bazokanga manduki na Gombe na pandémie oyo toyoki makelele par-ci par-là oh Gédéon Kyungu oh Mwanansemi l'homme le plus saleté du Congo bantefu ebele na poudre ata onda soki batuni ye ozosala désordre mpona nini ote nazangi congélateur yoka po batolo biso bato tolongola batolo na yo senga na kimia na boboto bapesa yo ndako ovanda. Mes chers amis, toyoki Mwanansemi makelele tambo mwambokoto makelele bato wana nyonso tozomettre bino en garde mokonzi ya mboka azosakana te toza na état d'urgence osakani tobeti yo mbuma na nzoto eza état d'urgence. Ok, réveil FM tozokebisa journaliste wana kombo na ye Freddy Mulongo tozomettre en garde biso toza bagardier du temple awa ozosala outrage contre le chef de l'état ero okota na prison wana bobandi kokende na bamakala na bakantine basangisela bino ba 100 francs awa sobozotya makelele okoma na prison kuna hémorroïde interne awa bozotya makelele bokokangama bokeba. Jean-Jacques Mamba tozomettre en garde, ne jouez pas avec le feu, tu vas le sentir. Mokonzi ya mboka ozosaka na mokonzi ya mboka est sacré keba tokokanga yo okolapa ozali so mokonzi tozomettre en garde. Le président Félix a rencontré le chef spirituel, c'est-à-dire les confessions religieuses. Merci beaucoup akutani na Kimbangu Kyangani, akutani na Papa Kisolokele, akutani na Mukuna tozana sima na yo parce que ofundi Kabila Kanambe Politi mwana Marceline il faut kangama. Peuple congolais aza sima ya Pasteur Mukuna, toza sima Pasteur Kankenza, Pasteur Mutombo, ba Pasteur nyonso, Pasteur Dikema na sans fil tozana sima na yo parce que bozo sala musala ya mboka. Merci beaucoup Tolobi Boye. On a arrêté des escrocs na kati ya centre-ville. Ba escrocs wana balobi ke baza ba conseiller bokeba. O nyonso akolata ba indice militaire tokokanga yo. To boy ba indice militaire partout ba zonkion
parce que bango na basi bakoteli biso moyen to identifier bango eza te tomoni yo na bazonkion 10 000 dollars tomoni yo na oza na caleçon te 5 000 mais nga nalobi biloko wana te nayebi yango te. Ok, mes chers amis, mes chers frères, tozolobela makambo go pass bato bazolela go pass na aéroport Anjili go pass service privé ezosala na kati aéroport ya Njili go pass $50 mbongo wana ezokende wapi? $10 mbongo wana ezokende wapi? Keba Matata Ponyo oza na dossier makasi, tu dois être arrêté, encheminé directement na pavillon 11. Matata Ponyo oyebi histoire ya ba terrain municipal, oyebi mbongo ba terrain municipal esila te lelo terrain ya Bandalungwa ekomi ya bachel ofuti 1000 francs okoti yango moni football congolaise ezo avancer te soko tetembe. Papa Gilbert Kankoni yaka na minuit okokanga plein batukuna, ce n'est pas possible. Mboka etambola kandengo wana te, c'est l'anarchie. Tokota na kati tokanga batu wana nyonso bakende. Tous les services oyo eza kuna na nani tozo mettre bino en garde. Aéroport ezali place ya marché ya ba ingente. Aéroport eza aéroport international. Parking ezosala $50 par minute, $20 par minute. Mbongo wana ezokende na maboko nani? Batu na toyoki batu baza impayé, ba travailler ata prime ezate tozo mettre en garde na DG wana okokangama état de droit essayé keba go pass wana tozo mettre bino en garde. Maître de l'école le président Félix Antoine Tshisekedi Chilombo mwana maele toza na président moko NZ le boss de boss yalandaka biso chaque jour alobi il est fier de Félix Antoine Tshisekedi Chilombo muko antombolo très fort na ba Congo na mboka oya Mbamba Kilenda piste d'avion eza kuna un chinois qui transporte des minéraux chaque jour. Minéraux wana ezokende wapi? Mokonzi ya mboka fongola misu. Ok. Mokonzi ya mboka, il faut interpeller gouverneur ya Congo. Ya Congo central. Gouverneur ya Congo central na dossier oyo. Il faut ayebisa biso ma minéraux oyo ya Mbamba Kilenda ezokende wapi chaque jour. Ba journalier $12. Et puis mutu na bango toyebi place obandaka oyo engagaka ba journalier na marché ya Mbumba. Attention. Lutte contre la corruption arrive. Dossier le sous Kamere ba dessus et le Kebele Tolembi. Toyoki blanchissement d'argent. Kamere aux un dossier international plus de 434 millions de transactions na ADF Lalou. C'est-à-dire azo fournir ba ADF Lalou mbongo babunda bitumba aboma bandeko na bango. Trop c'est trop. Kamere non, pas jusque là. Oza mutumabe. Yango tosengi le président Tshisekedi Félix. Le peuple a besoin d'un bureau fictif de renseignement dans chaque commune. Rémunération, présidence de la République à Sungabiso. Tolingi tosala musala, ba mama bipupula, bazala na carte na yo, renseignement. Ba na classe, bazala na carte na yo, renseignement. Somoni, exemple, Ngwanda, azalaki na choral moko ba bengango, Vos Deuil, service de renseignement de Mobutu. Vos Deuil, choral wane zo yemba kitoko, mais ezalaki na ba revolver, ezalaki na ba carte. Pourquoi pas, au pesa biso, ba garder du temple, soubassement. Tozolo ba boy, depuis to bandai ko loba, tize tomelata milikite. Toloba te. Biso toza besoin to travailler pour na mboka. Bozu sikoyo, caméra zui batu, atondisi batu na palais de la nation. Ba pion ebele bazakuna, neti mu leki ya Rubero, nettoyage. Coordonnateur, il y a nettoyage à palais de la nation. Rubero. Est-ce qu'on nettoie ou bien qu'on tient poison? Ah, na lembi. Yango tolobi boye. Justin Tambwe, en Afrique du Sud, Azolandangai. Kennedy Mukendi, Azolandangai. Edi Lukanga,
na Paris azolanda ngai Marie Claire Chango moi c'est kitoko azolanda ngai Everi Mécano le grand Mécano ya azolanda ngai na mwasi na ye la libanaise moi c'est kitoko bazolanda ngai bango balobi ke président Gilles Anyoko mi a trouvé pas atambola na jeep ya cher yango tozozela yango kala mingi te boko sepela mutu okorompre nga aza te me nakozwa na poto Patrick Boulabula na kati ya France le grand commandant ye mpe azolanda ngai sans oublier Mutombodi Kembe le grand prêtre azolanda ngai Cardozo wa Mwamba Jiboja Mushina Mkola Papa Chéri Salvatore de la Patria l'homme qui a mis l'eau dans coco l'homme qui a sucré la banane tala pona ye Mwano Saraya azui kombo amipesi Soraya Kamere eza kindokite Soraya Kamere Chibao kombo na yo Soraya Mpiana yo ko comparer Mpiana na Kamere leader à Moufoudé l'homme qui a sucré la banane l'homme qui a mis l'eau dans coco papa yoji oya bimaka pamba na moi te avant bima na moi il faut atteindre la température tala poso na ye na poso Kamere toloba te na koloba merci beaucoup na ndoyi na ngambu yamba na kati Afrique du Sud Safari Philippe na Toronto le pasteur Dikema na Sans Fil merci beaucoup Maman Esther na Paris merci beaucoup na Vicky Lusamba na Lubumbashi Erika Pongo na Caroline du Nord de Panama sans oublier le grand prêtre Njilwa Mulobeli Apati Roger Luma bango balandanga chaque jour pour terminer na lobi boye nous, peuple congolais, Tolobi, tous mettre en garde Koko Nyangi. Koko Nyangi, ya le bakinini. Koko Nyangi a lobi que nous allons nous venger. Toko se venger contre maison civile. Maison civile, chef de l'État, Bangonde Babomaki, Kaimbi. A lobi que bako se venger. Lelo, Papa Gérard Moulumba, a Koufi, il y a maison civile. Dossier à suivre. Tozana ojo na yo kabange numbi tozana ojo na yo oyo lobaka ke oko se venger lelo Papa Gérard Moulumba akufi lisu le kola lisu oko sambwa boko nager merci beaucoup pona lelo na suki wana mawanzambe ekitela bino nyonso o balanda ngai merci beaucoup. Bandeko na ngai ya Congo, bandeko na ngai o tobengi ya République démocratique du Congo, ba baza libanda ba ope baza na kati. Balobi TV comme elengi. Na minute balobaka mambu masobele ki salume banda. Toye koyebisa bino actualité politique, na yebisa bino à tout moment télévision et radio te. Merci. Lelo Madidi avandi libanda mboka akangami azozela merci na chef de l'État o ya pesi ningisa na ba congolais nyoso baza libanda bazonga o tobengi na grâce présidentielle. Yango ndeko Madidi kala mingi te koyoka soni te yaya baloba mabuka na madaya kota na avion yaka na Kisasa pokuna yeba déjà ba séjour na esili okolia mbwengi okolia mavia na moment oyo peuple congolais na actualité politique tozo kenango na Kisasa na yebisi bino moment est grave tango ozomo na PGR azo a bengisi o to bengi ko affaire ya mokonzi ya mboka et la kisi ete na minute oyo ba PGR ba komi ko wele la dossier soko wele li dossier te ba kotanga yo to ko ta fait na histoire à Congo te il fallait dossier no ba wele ngo lokola nguba même na République démocratique du Congo boye ba lisusu ndeko na biso o to bengi le VPM Papa Gilbert Kankonde na tourna na ya uti ko sala libanda ayaki o to bengi na ba rapport o ba pesi e parti par là yango to e bisaka bino fachi agiraka silencièrement comme caméléon na minute oyo esengela kete fachi avanda kimia e baba mpuku nini balingi doda biloko na kata nzungu po ete to beta bango to bengaka chinkoni o to beta bango egogo yango monaki ebele la tozoloba wa Papa Tito ayibaki yoyo ya bana na minute oyo to ebisaki akolungwa musala Papa Tito poete a démissionné avant abanda koboya parce que na minute oyo to ebisi no bandeko na ngai ndeko na ngai everi na ebisi yo Papa Tito bazo ebisi a démissionné azoboya parce que fachi akutana na ndeko wakanyinyi alliance king bakomba musuto na ba attention pona ko benga o risquer mini nyoso na muno ekozala absent
parce que tant ozobenga ngoza kombo ya ba congolais to mesala na ngote na minute oboye ba papa Tito azoboya ko démissionner na ko yebisa bino azoboya ko démissionner par rapport à nini mokonza moka kutane plus de 9 fois a émission na soso kita na ba descente même ya ba saut de mouton même na ba campus tozo ka ba tanga kombo na yo na ndenga ma il faut démissionner le plus vite pour battre la crédibilité na yo papa Tito ça lokola muto yo walo baka na kolia mbika te to komi na kata butu akomo na lia kambika na melaka na soupe na minute aza ko kangama na o to bengi na boloko yango to yebisi bino bandeko na ngabo zotala na itandoite il fallait poser la lisu likolo ya lisu système a mikolo yo biso bakinois ezalaka lokola omoni ndo kibelela avant mungongo esika biso to belela ki toujours merci yango bolani jama kabunda kabunda déclaration uti ko sala ba musu balobi jama kabunda poko sali déclaration ngona jama kabunda za politicien même tuna batamwe mwamba biloko bazomona o to benga na kati ensemble tuna jani mabunda azoko ka 500,000 gigate parce que tu une mission biso to confier oyo papa Etienne Tshisekedi mwamba to benga les dernières signatures ya Mukisi notre réflexe de l'animité Mukwantombola Etienne Tshisekedi wa Mulumba le phénomène de la nature oyo botela biso mwana mboka o to benga Fachi Béton oyo bato oyo les seuls contre tous azo bétonner bango avec